Coucou, la reine Nzinga, mwasi makasi, muliere vencedora, mwasi oyo alongaka bitumba. Oh la la, nabandi bino mo bozomona foto na tie, lelo na ye po tosola na ba mama. Bon, ba mama basilisi nga makasi, donc na nde nagangaka na omona so ndenge akoganga te. Po ete nakotelaka mingi ba mama, lelo nasuki po ete lisolo nalingi nabetela bino etouche nga pe eteyi biso nyonso. Bon, mpo na kobanda nga nabandaka na mbote, ba boa tarde, ba guten tag, ba bonjour, ba good morning, partout bokutami boyamba mbote na nga. Sikoyo lisolo eza ndenge nini? Papa amekaki kobenga nga, papa moko boye abengi nga, alobi na nga ke mama, nalandaka yo mingi. Siko nde nalandaka yo, ezosala nga mpasi ba video oyo natali, ozolobela mingi biso ba papa, biso ba papa. Eza mabe te kolobela biso ba papa, po ete biso pena mabe eleka biso. Mais bolongola longola ngai na liste wana. Nga alobi, oh papa, likambo ya bimama, landa lisolo nabetela yo. Naza pena liloko moko na lisolo moko na kobetela yo, esala nga pasi likambo yango elekaka na ndako na ngai. Naza na mwasi na nga, tobota bana 4. Soko kobota, tobota bana biso na ebandeli tozalaka bien bien mpenza, mwasi akoservir yo makambo nyonso. Banda kaka mwasi abota, achangea. Abi mama, na vivre deya makambo, nazokende ya na ba 7 ans ya makambo oyo kana ye mwasi akoma kosala nga. Mwasi na ngai ekoma soki ake mosala, aye akolamba ndenge mwasi nyonso alambaka wana mpena kote wana na félicitation, alambaka mpenza. Sikoyo ye asalaka na ntongo, ayaka na ye avant nga. Sikoyo nasalaka le ntongo ti pokwa. Sikoyo na ba heure wana yaka, nazalaka pene omwa ata mosusu nzoto mpenza ya kolemba. Omwa ntango nakokoma, nayebisi mama ke nakomi, na sokoli, navai na salon ndenge ezalaka kaka, ozozela mwasi aservir yo. Mais ye miso na théâtre. Bamosusu omona yo akuta ezosala, aotala ne théâtre te, omona kaka elongi kangama kaka. Ah, omona oyebisi ye: mama, nangi nalia, nzala. Omona réponse moko akopesa yo, abi: mama, eza pasi mpenza. Ozomona mpena mwasi biso tolati, nga nde nalataka pantalon, ye ndenge ye mpe alataka pantalon, do tokóma lokola mibali biso mibale, mwasi ndenge azalaka lisusu te. Okoloba kaka baréponse ya mabe, okolobaka: ah, abi mama, nakóma koyoka pasi. Ekóma soso nauti na nga mosala, bon, nakuti azotala bathéâtre, nayebi azosola na telefone. Nakoloba na ngai eloko te, nakeka na cuisine, mpo cuisine na biso eza moke, toliaka mingi na salon, mpo salon nde eza monene. Omwana azwi biloko na ngai na cuisine, naye na salon, nalie na nga, bon, natali bainformation oyo ekoki mpe nake na nga kolala. Sikoyo comme tele elekaki mingi, tala kaka 7 ans de souffrance, namoni pasi. À part kaka koservir na mesa, mwasi na nga te ti ayokaka te. Mwasi moko koloba likambo, yo olobi kaka 1, ya komi na 1000. Donc eza pasi mingi ndo nasouffrir mpenza. Ndenge omekaka koloba ke soki mama alali na baweekend wana, mwa ata mosusu mama aza kase, alali, papa mpe amoni okoki mpe kolambela mpe bana mpe oservir mpe bana. Mama mpe ntango olamuka, amoni mpe servi. Abi mama, nyonso wana asalelaka yango, nasalaka to wana obandaki koloba na video wana osalaka na olobelaka biso bapapa. Mais nakamonga mwasi na nga andimaka kaka te nyonso nasalelaka ye. Donc epeselaki nga mpasi. Bomoni lisolo yango eza molai, nazokata kaka kokata. Ekomaki sikoyo na ntango moko, papa ngo ndenge ezalaka, kobima, kutani na jeune mama moko, babandaka na bango kaka kosola, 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 ti papa ngo akomaki neti kolinga jeune mama wana. Mama wana mpe, ah, tala kaka, ezalaki ne mpe célibataire na bana na ye 4. Bon, balingani, bon, kolingana mpe balinganaki mbala moko. Ndenge ezalaka kaka, azoyebiseke naza so na mwana moko na Afrique, naza bango 5 tututu. Ah bon, wana masolo na bango. Sikoyo mwasi abengisaki mobali na ndako na ye, abi: yaka lelo to tokolia pena ensemble. Mobali mpe alobi ke ah, problème te. Eza jour mosusu mpe abimaki avant na mosala, aleki kuna, abi jour ya liboso alia kuna, yango jour abayaka mpe mama ya bana na ye. Ngai natunaki ngai, abi ntango mosusu batiaki yo na kisi. Abi: mama, eza kisi te, eza kaka koyeba koservir mobali. Alobi: mama, ekamusa ngai, premier jour, deuxième jour, troisième jour, en tout cas nakomaki so na ye na ngai na ndako, omona mpe mwana, nasokoli, navai na ngai na salon, natali information, nake na ngai mpe kolala. Omona mwasi atuni: oh, mwasi na ngai azotuna ngai: papa, kolia te? Nazoyebisa ke si naliaki na ngai na nzela, naliaki mwa mapa na ngai restaurant oyo ezalaka pembeni. Ekomaki kotungisa mwasi ti mwasi avandi ti mobali na bandenge ebele, esimbaki te. Bon, nazokata na solo yango. Après ekomaki sikoyo abengisi baparents, bandeko, kaka ndenge ezalaka kaka, bandeko baye bavandi likambo. Mobali ayaki koyebisa bandeko na ye ke makambo nyonso mwasi na ye asalaka mpe souffrance oyo asouffrir de 7 ans de souffrance, makambo oyo mwasi na ye asalaka. Donc epesaki mpe mpasi. Na miniti oyo nde tozoba boye, papa akima na ye ndako, akoma kovanda na mwana mwasi wana, baza na bango très bien. Yango na sikoyo na kati lisolo, bamama, bon, omoni ngai chaque fois nalobaka bamama basouffraka, bamama, bapapa bazoniokola biso. Oui, wana eza ya solo, mais eza mpe na mibali bazosouffrir neti papa oyo. Epesi nga mpasi. Conseil la reine Nzinga alingi apesa mama: so okutami na mobali no ya bien, oyo bobanda na ye mpenza bomwana, soki oza mobali no aza na ye bien, lukaki olengela ye, bovanda bino. Lobaki mobali yango azala caractère ya mabe, mais soki azozala na yo bien, ndenge tata nayebisi nga, vanda na mobali na yo, po ete eza na bato ebele bazoluka kaka mibali, bazozwa te. Tala kaka na baâge oyo tokómi nango, oya okuta na mutu moko kutu, donc ndeko kutu ya Hitler lisusu. Yango mama, okuta soki oza na mobali na yo ya malamu, vanda na mobali, vanda na libala na yo. Lelo bapapa soki bakóma kobima libanda, bapapa soki bakóma kandakanda na bandako, bapapa soki bakóma misusu mpe, eza faute na biso, eza faute na biso bamama. Tozosala makambo moko mpe ezosepelisa bapapa te. Sikoyo ya bongo, papa akekutana na mwana mwasi moko, balingani na bango. Mwasi wana mpe alakisi ye kutu bolingo. Tala kaka moto aza ye moko, azwi mobali, ndakolengela ye ndenge nini? Sikoyo moi teke mama yo ozangeli, Eza malamu te. Yango ngai nazoteya bamama lisolo oyo mpena ntuka epesi mpasi. Oyo mpena aza na matoi ya koyoka, ayoka. Oyo aza na matoi ya koyoka te, akoyokaka na ye pe te, jamais mpe akotikala koyoka. Toujours tozobaka bapapa bato baza mabe, bapapa bato baza boye, oyo bapapa bato mobulu, oyo boye. Kaka ngai nabetaki lisolo, nalobaki ke bapapa bokeba na kolia kokote mosusu, okelia bakangi yo na kisi. Tata nalobi ke abi mama, eza na bongo te. Bamibali mosusu baliaka bongo po ete na ndako na bango baliaka na bango bien te, basi baservir bango bien te. Yango mwasi okuta na mwasi moko aservir yo bien te, yango tokóma kokima na biso, po basi na biso na kati ya ndako bakóma lokola biso mibali, eh? Hey, eza pasi, eh? To masolo tokoyoka na mokili oyo, hey, non, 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 non. Nayoka ye mawa mpo masolo, donc histoire yango eza mpena tellement molai. Nayoka ye na papa wana mawa, makambo balobaki na nga. Mais bon, bamama, tochange kote wana po ete tosunga mpe bapapa na biso. Ekozala malamu mingi tochange po ete bapapa na biso bazongela biso na bandako, po ete bapapa na biso bazala mpe malamu. Ezosenga biso moko mpe tolakisa bango babolamu, tolakisa bango ke biso toza basi, bango baza mibali. Tolata te kende tolata bapantalon, bango bapantalon, tokóma lokola bayanke. Eza bongo te. Mwasi, zwa rôle na yo ya bomwasi, kobotola rôle ya mobali te. Na bandi oyo ezalaki conseil ya la reine Nzinga amemeli biso. Nalingi bino mingi bamama, tochange. Bon, bos'abonner, bos'abonner na la chaîne ya la reine Nzinga, bokozwa masolo ya bien. Babisous ebe.